Comédien nanu baye te depuis information yaki depuis 6 heures boye nanu te boza wapi bacomédien botala direct na ngai zwaka na jini mwana lemba nde toza na ye ya groupe simba na belef tv Voilà, nous voici en direct, mesdames et messieurs. On est en famille. Ah. Euh, comme vous le savez, l'actrice Mélodie n'est plus. Alors, nous sommes sur le lieu, la famille, la domicile, tout mettre un peu pour récolter ah. les informations sur. Alors, comme vous le constatez, la presse. Rémi, bacomédien ti sikoyo baye te ti sikoyo tozoyeba mpe te so baza nano na pongi bayebi nano information te eh. tozozela ti 11 heures topesi bango ti so 12 heures baye te bazwi bamessage na bango na baémission hmm. quand même boye bolingo eza te aza mpe melodi aza moto asala kala hmm. a moto ya lelo te ata moto ya kala ça veut dire tozozela melodie po toyebi babiso akufi bato nyonso na batournage bakati ya batournage mais ti sikoyo bazoya te lobela nao bango sango lioni ti sikoyo toyebaka te so nao bayebi te bayebi batie na bastati mais bozoya résidence te topesa bango ata ti 11 10 heures ya pourquoi eza na sens te wana matanga tozela na melodie akufi ntango ayesanga melodie kogarde balangage te loba tokoloba tozela 11 heures foto ya journaliste moko mpe ya media en ligne awa akufi aotuna yango oyebi journaliste oyebi ntango ye atindeli nga nini nga naokanisaka journaliste wana natuni melodie wapi mpo nayeba bien o oh, melodie oyo oh, banda osatele no melodie star badiama o oh, eh, akufi atinde na bitindela no bafoto naa na bafoto mai na respect ya mowei bazaka bafoto motu ndenge akufelaki jini kaka yo moko banda tozalaki a entièrement na sens nini banda bacomédien ti sikoyo bozoya te moninga akufi depuis 6 heures peut-être baempêchement et puis bamisala mpe ezali surtout que bato bayebi bafilme bamwana verni banini baomonanga na poste na kati te tokasaka so comédien akufi bokasaka batournage bato yebi tokufa ebele ebele tomonaki bokase kase boye noni résidence moto avanda non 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 vous exagère vous exagère Non, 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 non. Oh, j'aime trop d'histoires comment j'ai j'ai pas dit manu ma bête na yima ambia solo tisco ba comédien bazoya te muninga de pas kufaki. Oh. aza moko ya baoyo na bafilme à l'époque ezalaki kaka jini moto aye soki oza na liste ya bato bazwa mbongo te au moins il faut, il faut avoir de bonnes relations avec mélodie bafilme ezalaki na deux parties ezalaki tanto filme mosusu omona mamisa moto adirige filme mosusu omona mélodie moto adirige hmm. mais ezalaki ke tobandaki kopreste na film ya jules bavon on était ensemble avec elle donc euh, c'est une dame bien même ntango afutela na yolo en face ya évangéliste kizami na immeuble wana je partais de temps à autre nga na montana ntango mpa bandi groupe na ye ya théâtre euh, nga mna banda opesa répétition montana moto anda okoma scénario je me souviens totourna ne awa epa euh, maître koko kayudi totournaka bafilme na ye na ba jr jr oyo ya théâtre donc c'est un peu ça Voilà, alors euh, Ndero Junior Moiwabo, Mélodie n'est plus, à Koufi Atiki Bisso, mm. et Babi Akoufi na Congo Brazzaville, je ne sais pas, pas président Sassou. Akoufi na ba circonstances. Bon, en fait, euh, famille na ye balobi téléphone ezalaki éteint. Mm. abanda opermettre te ke famille ne bazwa information awa ndenge aza koévolue bango mpe baye ozala surpris so babenganaka te babenganaka te eloko te bon moto avanda na mélodie moto ayebi mélodie elle était une fille de caractère melodie azalaki une fille de caractère so ndeti aza besoin na yo komekoya te oya oye na motu moko boya otika nga epa melodie abanda olinga bongo te donc elle était vraiment une fille de caractère donc soki boa na coopération na ye bose limite na ye koyele motu te ozo comprendre de même famille na ye pa isolaki bango yango balobi na biso epa sophie parce que sophie mpe aza petite sœur na ye tobanda ojoue ne mpe banzonzi na gile bavon mm -hmm. Voilà, c'est triste. Donc, euh, elle est décédée à l'extérieur du pays. Et je crois que famille baza pe surpris. Euh, sikoyo nayebi te na minute oyo nini eza en fait bon toye euh, jusque là eza mwa regret moke parce que baartiste comédien nanu bamarqué présence te. Oyebi, Congolais azala na problème moko: il faut kufa avec succès. So okufi na succès te, ezalaka mwa problème. Lokwa Mélodie azalaki lisu à jour te, azalaki lisu à jour te, je crois. Omoni baye te, tomoni kaka Jini mwana Lemba. Jini mpe aza moko tobanda ojouene banzonzinga Gilles Bavon. Jini, oh, Jini mpe aza moko tobanda ojouer ti azokende. Jini ti azokende groupe Simba. Nga nayebi ke Jini aoke groupe Simba. Ah, moye wabo, nga nake groupe Simba, moye wabo boye, ta kuna na évolue boye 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 boye, nayebi. Donc aza moko tobanda ojouer mpe banzonzinga Gilles Bavon. Namoni mpe nene, nene, nene botai pa ye, nene, nene botai pa ye, nene pa moko ya baartiste comédien. Avanda mpo bato nyonso bazwaka ye. Botai, donc c'est un peu ça. Nene botai mpe tomoni aza moko ya bacomédienne youtubeuse mpe mikolo oyo ala makambo. Donc Mélodie, paix à son âme, paix à son âme. Atiki biso avant, atiki biso vraiment avant. Nene, bacomédien baoya te tisiko poani depuis 6 heures, tisiko bazoya te poani. Akenda na ye bangambo na ye Braza. Page nyonso eposte mpe bayebi. Batala mpona succès te, bayaka tolela parce que Mélodie star monene, star vraiment, star monene. Nalandi na Asbel bana ya siko ntina oya nayoka baaudio. En fait, libanda ezalaka mwa négligence moko ya eza makambo. Awa famille na yo ezali famille biologique na famille. Déjà nde eza boye, baye te, mais naoya na Asbel bazosola déjà. Ya Gabi abwaki audio, alobi eza makambo papa Masumu abenga bango tu bacomédien, bakutana, basola, bakata bamontant, bazwa koreya. Donc corps bakotika kuna te parce que aza star monene. Donc message onga nayoki na Asbel bana ya siko nene oya yango wana. Donc c'est ça. Balingi mpe libanda. Ozela no ti journée mpe eza na molai. Oni batournage mpe ekoma chaque jour, leke batournage ekoma chaque jour. Peut-être yo oza bato mosusu lola nzela, bato mosusu déjà. Mais na logique des choses, faut kokata, faut kokata. Toka oza na raison, faut kokata. Batala teke yo mpona succès mwa nde bokati. Te, so basali bongo mo teke bato nyonso mpe baolandela bango parce que Mélodie a star alonga alobi te, a star monene mabeli, aza star monene. Kasi yango nalobi te, déjà no bato génération na ye ndeti baya Gabi, baya Nicole ya nayoki ana batendresse baosola deya na Asbel ezosenga fo bato bakutana, ozomona. Donc c'est ça. Nene fa loba, il faut matanga eya, il faut ya. Bazoloba déjà. Nene succès. Nenango azalaka na succès nayeba te. Mwana tania tozolela te mabe lisusu. Nene sosika jote tozoeloba waloba mwa matanga ti oyo ayebaka liboso tata basoto na YouTube, ah! Benga Christian, bangambo wana kuna, aza ngambo wana kuna. Balanse barandi keloko Christian. Osalaki waka mama ya bino ecila kozala nde boye na nsima baposo. Voilà, donc ezo continuer, tomoni mpe. Chango big force. Tomoni oye. Chango nini? Leke jo apose nga question, alobi ke ti sikoyo nanu bacomédien bazomonana te depuis 6 heures, 3 à 10 heures, baposte déjà na bapage tout. Alobi bacomédien batie mpe na bastati, mais ti sikoyo na bakomi te. Yo loba babini na Asbel. Asibel bana nguya, nayoki ya Gabi abwaki audio pa Tendresse Dibinga parce que Tendresse Dibinga autaki kokutana na ye bakala te. Tendresse auti ozala na pont noir, abi ayebi place Mélodie afandaka, ayebi ndako mamutu ndenge bato baloba o raisonnement souci te. Ser moko ati obenganga siko na pont noir, alobi akufi kaka na malaria na typhoïde nde ememi ye na ndenge akufi. Na Asbel ya Gabi alobi boye, alobi na Tendresse eza makambo na biso moko te, c'est-à-dire faut bapapa Masumu basangisa biso tu bacomédien, tosangana, bakatela biso bamonta parce que Mélodie aza star ya monene. Magando atourne lisu te, aza star alona alobi te, aza mpe star ya moke te. Donc c'est-à-dire koleka boye te kaka partir mpona bakundi moto esili esili te. Ezosenga bapapa Masumu, bati forci ba ag Omar bakutana, babengisa, baconvoke réunion moko, bango tu bakutana, basolola, bayeba ndeni bakosala. Donc wana message onga nayoki na Asbel pa ya Gabi yango wana. Bongo mpona groupe Sans Souci, esika euta kuna koloba nini? Donc mpona groupe Sans Souci nayoki te, mais ntango déjà bako, ntango déjà bako, soki bapapa Masumu leke Baconvoke bato tout seke na bato sans souci bango tout déjà baconvoke bacomédien tout. Donc bakabola su teke bato sans souci bato te. Ntango baconvoke deja bato tout mpona Mélodie star monene, c'est-à-dire eza réunion ya motu tout. So batie motu tout atya par exemple 100 fois 100 francs, donc motu tout bakotya 100 fois 100 francs, oyo azala na ye bien na oyo azala na ye mabe na momo ezokipe te, parce que motu déjà akufi, tolela ye, tolekisa ye na perce te, parce que aza comédien monene. Oyo mosusu, yo mosusu bayokana na ye te, bakoya te. Boye koloba nini mpo bafie ebele na kotanga bakombo na bango na baémission semaine oyo? Na kotanga bakombo ya bato oyo balobi, na kotanga mpenza. Eketika toala mawa te. Kotanga kombo upo eza problème te, mais motu eza no nde basimbana, bazala soude. Ndeko akufi mosika, tozala même moral, c'est-à-dire na biso bapanzi sango mpe topanzaka sango, surtout biso nde tokolala te place wana. Donc ah, eza message, soki oye te, tozotala lelo. Eza te po succès ezalaki su te, totala mpo na succès te, mais aza star ya monene. So succès ezalaki, est ce que bacomédien balinga basala so succès ezalaki? Mais sikoyo soki eza bongo, eza mabe. Balela motu mpo na succès te, mais balela motu mpo na misala oyo asala depuis kala. Tozoloba bien, Mélodie aza star, alola alobi te. So alaki mpo na star, bino botondi ya boya bato bachaine na bino boyesani, c'est-à-dire boyebi valeur na ye. Soki bino bojua na ye te, boyesani po bato baloba boye po bokotisa ba 100 fois pa mese Google te. Eza ke boreconnaître aza star ya monene oyo ajua. Na biso mpe makambo kotambola te. Bareconnaître te, alors bacomédien te. Bareconnaître. Bazoreconnaître te neti lelo vraiment nazokotela bango te. Journée eza na molai te. Te te. Journée eza na molai, toza na ntongo. Tokataka, toyaka, oui. Sikoyo tolobi Toyaka boye. oui. Bon, eza message boa na raison, tozela bango ti pokwa. Pourquoi te? Pourquoi nde nini? Faut ti 11 heures d'ailleurs bazala. Biso tomona ya Diana. Honnêtement, mpona ya Diana te, na bacomédien mosusu mpe bauti kofa, totanga bakombo te, bayaka wana ma réseau eza nango, mais bati kosala bongo, batiaka mpona succès te. Eza ke Baya. bosala boye mpo nini? Succès succès eza te. Eza mabe te. te. Baya. Oya te. Baya. C'est Parce que ça. moto akufi aza moto ya valeur, baya bafanda na bandako te, ka nde bolobi ezalaka moto akufi. Bayebi Kuna, mpe eh, bayeba oyo, mpe valeur ndenge baye, ye, ye, ye. président Jib avant mwamba ezalaki, avant yo joue, fo ya Aloba. Mélodie aloba, atia na casting. Mamisa, kitisa motema mpo oya. Baya kaka ya mamisa. Oh, boma mamisa eza su aleke. Oh, makambo eza. Makambo eza bon pour le moment, lokola makambo eza, biso tokolataka makambo oyo eza no message clé. Eza ke message no yango oyo vraiment asbel eza na wuti na matoi nayoki. Papa Masumu, respect. Chief Oxy AG Roi Omar, pardon, bozwa charge ya makambo oyo, tozozela bino. Atiango mpe na groupe ya MTP. Te, kotia eza likambo te, bakatela biso déjà, bayeba, toyeba déjà nde toye awa. Ezala mpe ti mpoka toyebi ke non, réunion kosalama déjà place boye, biso tozala naka mpona kolanda bango, mpona kozwa message. Badiasa diasa bazozela mpe message mpona bayeba eloni kosa. En tout cas, matanga Mélodie vraiment eleka inaperçu boye te. En tout cas koleka te, toza wana ma toolandela te. Il faut te, donc il faut d'abord so il faut yango ya makasi, fo eya. Oh, baza na bambongo, basalasala bachaine, bana bambongo, fo basangisa. Toyebi ke donc bango mpe to botya nde maboko, bato mpe basungaka na nsima, bakozala mpe bakosunga. Donc c'est ça déjà, eza na mpo ya kosunga deya, toyebi na biso. Mais bango na balakisa volonté na bango mpe, nayebi ke balakisa volonté lokuta mabe te. En tout cas oyo otya makambo ya Mélodie loboko te, biso tozalaka mpona hotel te, tolandela. Te, baotya mpenza, il faut batya. Mélodie asitaka lona alobi te, leke fo ebembe ya beme ye, toke mpe ti biti, tozwi corps na bacaméra, donc faut toconsidérer, donc topesa. Joli asemini bazala na yolo ti camarade na ye mpe Joli Banotamba. Asala na émission, aloba mpe ya témoignage ya Mélodie, mais Joli oza ya mpe. Donc message ezaka ke tokufeli comédien monene, so ayebanaki te nde tomoni bato baposte poste déjà ere, bato baosala direct. Sans souci, ah. Aza pas sans. Eloni esalaki soki parfois na succès sili to aza na baisse, unité to amour bozala nango envers l'autre. Si edépendana après na fréquentation, hein. Te, bon, na moment na todo bavérité, Mélodie aza su kofréquenter na King te, akoma na ye deya na Alongwa na Congo. Congo. Oui. Atika na ye milieu. Atika déjà, akoma na Congo, afanda kala. Nga na oyeba ntango nakutana nde na Brazzaville, tosololi na benza potopoto, aexplike nga ke Totika.